Des hommes ont fait un savonnet, n'a sonné mon corps. Ma diaste TV est à la maman à fait, par toi, Andima. Christophe est son nom, Andima. Tati Hilenda, Andima. Angèle Loué, Andima. Ma diaste TV, j'ai la quête. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, l'Arcadia Madia Star TV, l'évêque qui compte qui compte Mbouta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont venus s'auto-s'abonner, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et t'as les mamans d'affaires, pas ton bandima. Mandi Astor TV, Zamba dans le diable. Le ramadan, bamis, bapit, maba théâtre, s'abonner. Bonjour, bonsoir famille, j'espère que vous avez bien appris dans le monde ensemble. Babi, tu as dit que ce que vous avez raconté dans le monde, pourquoi pas tout le monde? Bande de conneries, nous faisons la vidéo. Si vous vous abonnez, vous abonnez, vous likez et vous allez bien à Katia Mabi Star TV. Allez, n'y a pas de conneries, contactez toujours Mabi Star TV. Voilà ma solange qui est dans la boue. Babi, Christophe, faire ma song, tous les temps, tous les jours. Babi, coller lock, voilà, et qui est dans la boue. Sans oublier Franck, les boss, dans la carte à London. Hey, mais bande kulanga ezaya koyina makamba fali pupa binomo boyoka boyoka makamba fali pupa tozoye bate aya moni ndongo zana yo finga anu moninga muyo kene ke moninga beta kukara amona ka bastatin so finga kino jimina kae iba ke mukolope mutana okutana okulwa ya akobwa ke lo mainde basali fiwani pa fali 2023 karaboy finga nonga critique nonga na wolo bate mais je na kona couleur na ya ya okoyeke loko to yo ka intervention ande ko mususu cette dame a finga kangai bino bolinga na lo ba français ah so na expliquer na lingala bo linite yo ka no papa liandi lo ba français ah bino ah c'est pas grave na lo ba ka na français frani pou pa monsieur le king aigle mobuta lobi cette dame Afinga kangai, wana français te, c'est pas grave boyo gagak. Albi afinga kanga tout le temps na ba télévision na biso ya mboka na biso. Afinga ka finga kanga, finga kana mwasi na ngana libota nanga. Mbala ya liboso na kuta na naye nde na kuta ni naye awa. Lokola na ki touché na ba jure o ya finga kanga, ya ona sali réaction ya kubwa ke la emai. Ba Tony Virginie. Virginie alobi ala ki sanga ba preuve. Oyonga Virginie na finga kaye monsieur Fali ipupa o na finga kaye ce qui ba prévoir ezali ala kisanga yango ndenga na kondima liboso na bino l'état lobi bon makambu o ya bino vraiment to ko kata yango nan boyeboye te parce que boza bapaya de quoi boza bapaya pe surtout boya ka kosala musala na mboka na biso Toko kokata yango boyete mais eloko emimi biso mbangu parce que ka sina les sali biso na des autres et tout yango toye mais toko kotele mana bino awate singi to kena bino na commissariat wana police ya Côte d'Ivoire Abidjan Azui monsieur Fali Poupa a permettre ye akota na mutuka oyo soki mutuka yaki na ngosoki pe ya bango soki pe ya ndenge nini A koti na mutuka moko, elle est Virginie, a koti na mutuka ya la police. Fali a koti na mutuka moko oyo bayaki nango, mutuka oyo o fali soki fali atambola nango kuna na ebi pete, selon kaka information nga nazana nango, elle est Virginie, a koti na jeep à la police. Baba niko kende, kino bake kokoma na commissariat. Voilà. Na ebi te information oyo, bozo comprendre mon malam tout ou malam ou pas bon na tie sikoyo Virginie ye moko a mekana nou ko yebisa papa liandi makamu nini oyo elekaki Virginie manganga yebisa biso
ah bozela bozana Luca Virginie s'il vous plaît mais en attendant non Luca Virginie bo partager les live s'il vous plaît non c'est bo partager et puis bo que ne ko s'abonner na deuxième chaîne nanga Lianzimo Lobeli News Lianzimo Lobeli News ezali deuxième chaîne nanga nanga na posa ba abonné pour na posa na ko sa 1000 abonnés deuxième chaîne nanga ya YouTube ba TikTok pe bo ke ko s'abonner na deuxième chaîne YouTube chaîne YouTube nanga na koma Lianzi Molobeli News boki ne ko tsaba abonné kuna bo tsaba liboné ko sala malamu pona ko soutenir papa Lianzi en attendant na Luca Virginie na Luca Virginie manganga abete la biso koma ye akolaki Fali Ipupa tant que Fali aza mobali eh expliquer biso et puis pourquoi Fali Ipupa boake la ki mai tant que yaza mwasi pour moi ça zo senga respect moi ça zo senga fou ko respecter ye pour babi respect aux femmes. Moi si être féminin c'est il faut toujours qu'on respecte. Nenge papa lenzandima kaza mobundeli ya ba mama. Mais est-ce que Virginie pe makambu yo pe Virginie salaka? Est-ce que zalaka malam? Est-ce que oye bagate ke Fali Ipupa azape moté azape na motema ya mutu? Et yo kaka pasi makambu wana nyonso Virginie ko meka ko expliquer bisongo awa. Est-ce que Virginie akanisa ka Fali lokola za misa munene ata fingi ata lobima be Fali akobeta kara selon Virginie wana izaka ba mituna oyo Virginie akomeka ko expliquer biso awa po to comprendre po jusque là ngana nu na tikali ko comprendre histoire oyo malamu te bo partager linga live oyo s'il vous plaît. S'il vous plaît, bino moko bolobaka, papa Lianzi, yonde molobelina, bisoba oyo tozanga mongongo, yonde mongongo, yaba oyo tozanga maloba, nakata diaspora, nakata communauté congolaise, kolo indusa, kolo imparte na idéologie, moto asolo lakanae pembe, abuka kanae lukutate, bisope tolinga kayo, pote yo, obuka kanae lukutate, yo osolo lakanae kaka pembe. Bon partagez les ngai live s'il vous plaît. Bon partagez les ngai live s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nazo Luca Virginie manganga ozali wapi? Virginie manganga Virginie Atumbi Zaire. Ah, Virginie azikisi Zaire. Zaire eza ya kopela, Zaire eza ya kozika putulwe mati makala etikali. Pona nini Virginie akole musicien munene ya mboka? Virginie atindiki musicien munene ya mboka oya yebani na mikili nyoso. Lokola na kombo ya monsieur Fali Ipupa King Aigle Mobutu ya mboka na biso. En tout cas Virginie na minute oyo azana na nenga mukete na epsi bino degre ba journaliste ba zela ta fala tindika ye to fala bwa ke lata mai to fala bwa ke lata soyi bazwa yango te me bota la Virginie manganga mwana mwasi azu occasion oyo na epsi bino na minito Virginie za ko fula mananenga mukete Virginie akoti na miniature partout pona nini pona scène oyo salami na Abidjan scène oyo salami na Abidjan. Ngaya batuli yanzi nazala kite, melokwa nazaka lisu na lisu, nyoso le kaka babenga kanga ba ebi sakanga pe bapesa kanga yi matière. Bapesa kanga na information, yonde mo lobeli, lobela yango boye, lokola yo salaka mo bundeli ya ba mama, yo bundela kabasi, yango nde tolingaka yo po yo, o bundela kabasi. Virginie manganga zali mwasi, esenga ki a merite pe ba valeur. Na ye yango moni monsieur Fali Ipupa aboyaki kobeta ya tambata parce que Fali azaki na makasi ya kobeta pe Virginie tambata taliko fume aboy yango atanke mutu ayebi loi ataka ayebi mibeko mwasi babeta ka ete mwasi basimba ka ete soko simbi mwasi ebake okosala boloko ya mulai po mwasi basimba ka ete yango na bomoni monsieur Fali Ipupa abatela ki ba respect na ye malgré kandela ataki makasi men aboya ki na eko simba Virginie na nzoto, aboya ki pe ko sala makambu moko boye o eko zala ki o, pourquoi artiste munene ya mboka asala boye na mwana mwasi, batunyo so balinga ki ba telemela ye mokili mobimba. Nanga yo yo papa Lianzi lokwa na zala ka mobundela basi, nalinga ki na telemela monsieur Fali Ipupa King Aigle Mobutu, millionneur musicien munene ya mboka, ambassadeur ya musique ya Congo, Libanda ya mboka, linga kina te le mela, monsieur le king.
Voilà, yango moni. Omoni ete, monsieur le king a comprena ki, monsieur Fali pou pa comprena ki ke, so ki na sali erreur oyo, kobeta Virginie, papa li yandi, ako zwangayi, ako bosana ki asute na ganga, ako luka aloba, ako luka zongi sabwe. Na respect oyo, monsieur Fali pou pape sakanga, po na musala na nga, o na sala kana, na bundela ka ba mama, nde bo moni Fali, aboyi ko simba Virginie nanzoto. En tout cas, wana sala ki musala malamu, pour Virginie Azali Mwasi, quel que soit ma bé, mais à Koki Kosimbaye Nanzoto, te Virginie Nani, monsieur le King, à la Kisaki, Maele Naye, Oyo Mama Monika Bokolaye, à la Kisaki, Maele Naye, pe éducation, Oyo Mama Monika Pesaye. Donc voilà, voilà, wana sko tozo soit Virginie, Tokoyoka Virginie moi Mouke. Bozela tozo tante kaka ko luka luka ye to ko luka luka ye na bandenge nyonso soki rozoye donc voilà vraiment ezala ki a pasi ezala ki a pasi pe na mawa na scène oyo scène oyo esali vraiment pasi même na ye moko Virginie ayo ki pasi po na kolanda Virginie na elobeli Virginie Lobi azala ki vraiment malamute komona ye ko simba musicien munene ya mboka na biso o ya sala ka fierté ya mboka en tout cas e sala ki e pasi ne lobeli ya Virginie Virginie moka lobi e sali e pasi pona komona ko simba musicien munene ya mboka e sala ki vraiment ki to côté parce que monsieur Fali pou passer grand artiste oyo a sala ka fierté ya mboka na biso wana maloba ya Virginie Maloba ya papa liandite, maloba ya Virginie, mpanzi sango monene ya mboka na biso, ne muta loba ki maloba oyo. Alobi esala ki ye pasi, nangonga moko, pona nini kotala, Fali, ipupa, to partage live s'il vous plaît. Nazo linga vana kota Virginie, nazo linga na mona ba like mati, pe ba partage mati. Po jiske la toza kaka na 20 partage na YouTube, na TikTok kuna toaka na 8 partage na zoye bate. Bo partage nan. Bata TikTok bo partage s'il vous plaît. En attendant, na lukaka Virginie Manganga. En attendant. Donc, j'espère que vous comprenez nga. Voilà. To partage na moni na YouTube. To partage TikTok a comme na 10 YouTube. Azo matape. Bo mata s'il vous plaît. Virginie, vous êtes là. Virginie, Manganga. Virginie, Manganga. Ipupa. Pardon, ben, Virginie, Manganga, Ipupa. Virginie, Manganga, Ipupa. On a dit, mais présent. Et si moi je suis une pute, toi tu es un pute, hein?
Donc comment vous pouvez commencer une femme bien mise à
vous avez dit 5. Soit à l'aise. C'est qui a bien votre affaire là, ça ne me concerne pas. Mais comme vous savez, vous avez dit que tout est la cour. Oui, bien sûr, tout est la poste et la police. Mais avant, nous avons un débat, nous avons besoin de ce téléphone. Dedans, la police est qui dans ma caméra et hôtel, ma taille. Nous avons besoin de mon menton. Natena nous stop moi mouké na komeka pe ko sala moi analyse moi mouké Virginie manganga na makamunyo so oeleki respect parce que tu es femme mais soto zongi totali na artinyo so eleki Virginie fali ipopa azamutu tant que yo moko pe lobi obi fali Azamutu, oui, Azamutu. Mais est-ce que Tango Oyo Virginie au finga ka monsieur Fali Ipupa? Est-ce que on rendra ka compte que et ça la ka epe pas si na motema? Attend que y pas mo bali ya mutu. Ya muninga na yo pe mwasi. Ya muninga na mwasi oyo papa li anza bundelaka. Po ngala bundelaka ne bino basi. Mais est-ce que tango yo finga kaye? Tango yo okenda kokota na ngambu ya faire rigola, je dis de nuance le padre motoyambo. Yambo. Ya mukolo papa kulutu na bango. Tango yo kenda parce que lelo na musique a Congo et comment faut za na parti puis. Virginie manganga yo pona parti puis ya faire rigola po okumisa ka fere po okritika ka fali. Entre temps, oye bakake, fali pas a kamoutou. Parce que fali a sa moutou. A sa na makila na mai. A yo kaka pe pas si douleur. Nenge biso tout yo kaka. O vandi ve ma bo yon kon na télévision, moni ba o finga yo. E sa la abiso ndeni. Est-ce que na ba propos yo Virginie o tenakaliboso ya monsieur fali ipupa? Est-ce que oye bakake fali ipupa? A sa li mo bali ya moutou. Azali on marié nek to koloba. Est-ce que oyeba kake fali? Asenga kape ke a mérité pe tolongo na na kolo tolongo na fali na ki musicien ki fali. Mais to ya na ye na angle attend ke aza mutu ime mutu lokola mutu nyoso. Mutu nini kutu na balabala bo so fingie kaka yolo mala ta mutu mabe. Bo mona ande bat ba bunda ka ba misabi tumba po fingie mutu na di coche. Bobi mutu di coach. Mutu di coach. Mais est-ce que Virginie Manganga tango yo zwa katan ovandi? Ovandi ko take fali ipupa. Atake ofinga ka ete so ofinga ndeni so ndeni tendenge yo lobi ke non ala ki so ba preuve oyo ofinga yi. Sko ngai na zo tuna Virginie Manganga. Oza mupandi sango. Na balbani détologie to tautologie détondologie to tautologie ah nzambe na ngai so na bobi ko lo babino bolukela nga ba français na ba règle vema ya ki journalisme est-ce que tinda journaliste a koma na parti puis donc ça veut dire que journaliste a koma na journaliste ya musicien moko songolo pakala. Pour attaquer, musicien, moussousou, songolo pakala. Détologie, voilà. Est-ce que na détologie, na dendologie, dendologie, ça y a Fabrigas. Oh, ça, détologie, voilà. Est-ce que na dendologie, ça, dendologie, to. Ah, français, bah, français, le king a trop. Kotan a soué l'équipe comme ça, peu moutou. Tellement na tanga mingi. Sikoyo
bato na nazo lingana lo banini. Virginie Manganga afinga ka monsieur Fally Ipupa tongo midi pokwa. Fally Ipupa asala ka réaction te. Parce que ba mona na kana virginité. Mais en tant qu'il y a un mouton, en tant qu'il y a un artiste, il y a tout le temps sur Internet, il y a tout le temps sur la télévision, à mon avis, Virginie a critiqué Kaye. Nenge Virginie a bêté Kaye Bamassa si Kalikile. Oui, Kolana Virginie Azakin, Azakana Posa, Batutu, Bataeka, Batutu, Baye, oui, c'est normal. Si on a peine à la Posa, Baye, Bangala, on a taqué Kafali. Pour Batulu, Bafali, si on a taqué, ataka ena ya pamba mukoloka ata batune bako réagir pa na oyeba ko yebani oyebani oyebani vema nenga na kota ka chateau rouge wana batumi balemi satu bobela ngai baba lianzi ba okangalanga ba photo me kozala ya dega siko koti chateau rouge oko kobimate po public eleki po ani po abike muto yo ataka ka fali ya bambata pe robeto pe bambata ba betu pe bambata na bide so bo comprendre nga. Tous les gens appellent ma maman à la maison. Allô, maman? Allô? Bonjour. Nazan a live. Nazan a direct. Olo baba yo kayo. To. Si nous avons audio pour nous en live, nous avons boué, nous avons yo kayo koto yo ba yo kangate. Merci. Donc, vous comprenez ma maman oloba. Virginie Manganga pona na ekote ya ko critiquer monsieur Fally Ipupa King Aigle Mobutu, trois fois rassal, millionneur. Nga na ka défenseur à Bassi, nazo critiquer ma cassité, nazo côté la paix Fally ma cassité, nazo côté la paix Virginie ma cassité. Parce que Virginie ana ba mabe mingi o asala kote ya Fally. Mais tant que ngana za ka défenseur a basi na ko ko take te po aza mwasi. Mais soko za ki mobali, mais na minute o nazo take makasi. Parce que asala mabe mingi koto ya monsieur Fally Ipupa. J'espère que vous comprendre. Virginie Fally Ipupa asili kaki. À propos que à mon ara mutu afinga ranga na sala elokote na yebi ete bo tout ça ne va mise balobara so pa yebi Virginie nga na imnangate mais selon Fally ayebi na ye virginité mais Virginie afinga kae na mwasi na ye na bana na ye bo partager live s'il vous plaît ne yango bomoni ba réaction no so oyo Fally a sala ki pona ko silika Virginie manganga likambu oye salamina Abidjan. Esengeli epesa yo leçon. Esengeli omitia na place nou ya kibo mwasi. Esengeli omitia na place nou ya mopanzi sango. Oza mwana mwasi. Peut-être oza mwasi ya mbo. Peut-être te paske oza mwasi. Oza mwasi ya moutou. Et msoupe sopo oza marié, je sais pas moi. Je sais pas, peut-être qu'on a peut marier, peut-être que mariage, ils a nanzele zoya. C'est pas grave. Place wana na leki. Ça dit que Virginie Manganga, osa mwasi ya mutu. Osa femme mariée, peut-être. Na tse point d'interrogation pour na ebi, vie privée na ote. Mais est-ce que okoki ko respecte pe mobali ya muninga? Ndenge muninga a respecta kai nandaku. Ndenge nana bafana, nana ketchope, nandaku a respecta ka mobali nae, ma papa bana nae. A respecta kai, tant que papa bana nae. Tro Virginie ndenge ofinga ka Fally Ipupa. Soki boku tani na nana nanzila, nana bundisi yo. Eko kene interpretation nini? Sango nini, batu bako interprete yango ndenge nini, keno mwa sa Fally a bundisa ki Virginie. Mais entre temps, aza mutu mote mape ko suka ye ninga mwasi lokola nga afinga mobali nanga pourquoi afinga mobali nanga alobama pourquoi afinga mobali nanga asiliki abundi mokili ba ojije nana ketchup mabe ya ko finga ba ofinga nana ketchup mais tango yo tele mako finga mobali ya muninga oya pesa muninga valeur oya bota ebana oyo alongola na seliba oyo apesa ye mwasi ya kingani batba yebi stati na ye kaza mwasi ya fulani. Virginie, est-ce que eloko osalaka? Osalaka ngo
sur ça l'ango pour na succès les lots de Josué succès pour battre nyon sur oba kana qui baye beauté baye bio les lots même bato ba YouTube baye ba kayote pour yo zamuta YouTube te mais bato YouTube baye bio les lots même bato TikTok baye ba kote pour zamuta TikTok te les lots TikTok e bio et yebi que non Virginie fallait boire que la gueule na Côte d'Ivoire Virginie a cola qui fallait pour pas les lots bato baye bio ce que l'on connaît déjà bato baye bio Virginie. C'est pas la peine de continuer ba kofinga wana ya kofinga fali ya ko critiquer fali azamizi samboka azamutu o ya sala ka fierté amo je salue la présence maman Julia Inique maman de nous wana ba maman na biso ya Israël bonjour et bonsoir conseil on a pesa mingi mingi na Virginie Manganga pesa na Virginie Manganga na bibike zo koma. Pour nga naza molobeli ya ba mama, naza molobeli ya basi, défenseur ya basi. So nga na pesi mwa si conseil te mouta opese conseil azate. Donc nga naza ka pona na bate la lokumu ya basi, me naza ka pona kritike basi te, pona finga basi te. Eh, ndeti Virginie azo merite ba respect na ye paska za mwa si. Me nazo loba na ye na ba manior pona ko dresse ye, pona ko ye ba pe ko respecte mobali ya moutou. Paske mobali ya moutou ose nga pe ba respect. Aza mobali ya moutou, on dit mobali de quelqu'un. Parce que yon a ba famille ou ya nana, ba respecta ka fali makas. Ba famille ya nana. Po ba yibi ke, yen ne mouta ba yela ba ngon mwana. Le lo souki mwana ba ngon azana ba valeur ou azana ngon, par rapport ya monsieur fali ipoupa. C'est lui qui a donné de nini. Ah, bino bolingaga mwa français kota. Tande bo seka, et ça la bino bien. Bunga boigi papa lenda bo ki mo le poto bo seke salbino bien c'est pas grave nga pena bo aga mo le poto c'est le fali pou pa qui a donné le honneur balbaka honneur to honoré ah c'est pas grave boyo kakaka fali pou pa a pesa honneur na ketchup si koyo Virginie Manganga en tant que femme tant aux téléma Kofinga. Le mari des autres et des autres. Mobali ya mutu mususu, c'est pas grave. Nani nga soma wa lopote zo yo kabino bo comprendre la po. Place obino bo vanda rande na kosege za la français. Donc, Virginie Manganga. Le lo yo omoni réaction ya fali. Mais est-ce que ce que au moment la qui réaction ya mabe ko ya mbalama ko beto bambata enge zandeni mutu mota nga sepela nango surtout oza mwasi mutu mota nga sepela nango fala beta mwasi même na Côte d'Ivoire wana balinga ba kanga fali mais balinga ba bosana même ba ivoirien balinga ba bosana ke Virginie c'est Virginie c'est elle qui a commencé de balobaka elle to il aza mwasi ba fo baloba il Tobalwa elle les a moi sinon bon il les a nan c'est pas grave boyo kakaka c'est il qui te aza moi si faut le dire elle c'est elle qui a commencé zabongo c'est pas grave boyo kakaka Virginie Mutu a commencé Virginie Tamuyo a commencé obani ko finga fali poupa. Mais tant que Fali alinga ki aya abimisa mwa mbata abetana Virginie. Balinga balo bambala moko. Oh monsieur Fali Poupa, il a manqué de respect de inedame Virginie boye et tout. Place wana tonga ki tosuka wapi. Virginie. Pour ta conseil balbara pour ta conseil pour tout ton conseil. Virginie, pour la conseil na repesa yo, Virginie, oza mopandi sango monene na minute yo eso yebani. Soko banda ko luka sikse, Virginie na minute yo suba ba yebi yo, ko forcer soute. Soko forcer to e bamba yo. Soki o forcer o continuer ka ko finga fali e ko bamba yo, pour na minute yo suba ba yebi yo. Ko forcer sou nzoto te, ko finga sou falite. Ko sei le pe ba analyse sou ya mabete, pour ba tudaba yebi na bango yo. Eza na ba YouTube, eza na ba TikTok, eza partout.
Papa est bien. Maman, on a obéi sur la privée. On a obéi sur la Virginie. On a obéi sur la 8 place. Tika. Donc, déjà, on a compté déjà dans le barin. Il y a un bateau au falet de Saka. Quand ça sous le macas, macas et belété. Simba frère. Bon, déjà, on a obéi. Ça, les là, sur moi, combo, oyo. Oyo, on a mini, tu es au pela pela. Eh, Virginie, a discuté qui n'a fali. Bate la ka combo, voilà. Soko, n'ingi son kana, loyengo, pedre, gango, lissu, se bambio. Au moins, on a soubat, baolo, belote. Pour la minute, tu as warion tout va ébio. Tous les warion, tous les moutou à l'obé la rafali, la minute tu as ébio. T'as quand même mon papa lien dans l'obé lio. Et l'obé li Virginie, mais d'un rabot so bunda qui na moutou moto soana gina na atala na mouta théâtre m son engana l'obalangate. Mais tant que la monique oh fali poupa fali à sana kati. N'a dit que eh, son à l'obé ma ramoué batunyo so otala. Eh. Nga lanza mo bunde la ba mama. Merci na ba mama na nganyo so. Ya Château Rouge. Oba yamba ki nga na Château Rouge. Babi na nga papa li yandi. Pone loko lingito. Abonnez-vous massivement. Mabi a Star TV. Ya bicho ya sika nguye. Bo mena ba star tu bo di nga ka. Nga mono na za. Ba fan na ngayi. Ba bo nga nga. Ba bo nga la ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabia Star TV. Il y a un bino. Il n'a pas de sentiment. Il y a un peu de sentiment. Il y a un peu de sentiment. Baloubi, bon s'abonner, bon s'abonner massivement à Mabia Star TV. Oya ku s'abonner ta ku raté. Pona nina ku raté. O ku raté po, o ku tala ba théâtre té, o ku tala ba gagi té, o ku tala ba émission té. Ya un peu de bon s'abonner massivement à Mabia Star TV. Show a boy shine your kanzika. Be a kanaring here. Money a coming up as an apache.